Biso ba kimbanguiste, CENI asengaki biso candidat, topesaki papa Denis Kadima. Marie-Paul Mousselou, Lyon, France, Kimbangu 21, ici on travaille. Solo ekotikala bele solo, elukuta ekotikala bele lukuta. Tozali kokende. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, ndenge toza koloba ntango nyonso, ntango oyo tozali ezali ntango ya biso bana Nzambe. Makambo nyonso oyo bazali kotinda biso tosalela yango, ntina ezali epai towuti toyebi, me epai tozokende toyebi te. Biso ba kimbanguiste, CENI asengaki biso candidat, topesaki papa Denis Kadima. Biso nyonso ba kimbanguiste toyokanaki, topesaki kombo wana papa Kadima, candidat biso kuna na CENI. Mpo na nini mbala liboso tomona likambo ya boye basengi biso, biso mpe tosepelaki na yango. Yango topesaki kombo wana papa Kadima. Tozali sur que mokili mobimba bozali kolanda biso na likambo oyo ya CENI. Candidat na biso papa Kadima pesaki kombo. Marie-Paul Mousselou, Lyon, France, Kimbangu 21, ici on travaille.